Alibanda, bango moko bako pesa batu jeni ya 21 jours. Meye na kata nda kuna iliaka. Tango ye na cher, abandiko tambela, boka sabino na ebo jene, njoka te bo jene te. Voilà ce qu'on contredit, pasteur Marcelo. Total, il s'en bat, moi, ça me solo, moi, il déshérité. Il y a le bip, papa, il m'en a mis. Total, il s'en bat tout. Mais, au bêtise, il va faire 21 jours, bah, j'en ai peine à bandar, quoi, qu'il peut solution, mon roti. Est-ce que la dote, il s'en bat? Je n'ai prié. Je n'ai prié, ton dote, ah, 21 jours. Mais, yo, eh, moi, au bêtise, tout, nanda, qu'on a au lieu. Mais, aussi, bon, au milliard, à tête, au sel, à cas, génio, n'a pas pour qu'à beaucoup, mais, à ta moitié. Mais, yo, pasteur, il boit, chier, ouana, yo, qu'on a tout, qu'on a battu, bas, à quatre églises, non, bah, évite, bon, gêné. Nous, à tes, au lieu, à na, yo. C'est que, yo, moi, aux premières couluna, au télémédi, boucanda, na, bino. N'est-ce pas, si, mon sousou, qu'on pirge, bah, si, sur moi, pirge, bah, kibi. Bah, kibi, bah, tout, bon, là, mais, bon, pirge, au vendi, bou, maï. Moi, même à ta mouton, oh, yo, ok, ne pour un mono qui toco. Ayo, quoi, sous goût, ayo, quoi, sous goûter. Au moni, bon, moi, c'est que c'est détruire. Pour te comme, bon, bah, comme, ben, de corriger, tata, moi, qui est la nuance, mais à ma bé. Au moni, mouton, moussou, ça, de qui n'a pas belle, mais qui est maintenant ma belle, eh, bon, limite, ça n'a pas terme, hein. Pour il faut, bah, tout bas, mon abo solo, bah, vérité. Un gars, il n'a pas la vérité. Tout le vimbi. Tout le vimbi, hein, fouengue, koto, la vimbi, hein, et ça, ma bé. Et ça, n'a pas inconvénient, moko, n'a d'un amour, n'a pas toi, n'a jamais d'atalis, n'a souka, n'a pas, ma bé. Batu musu ba zo ba cancer, batu musu ba musomba yo wana bona ke musomba zo bima yo 5 bakata. Ba antibiotique na biso muto koza na petit oliate, metango o mila ba antibiotique, o moni e change ona peau. O moni ke change o le poso. Peut-être o za na passe peut-être rokota ka toilette, o moni pe komo sa toilette no chaque jour. Pote antibiotique na biso ezo longola ba vertige, ezo traiter ba rein, ezo sokola makila, ezo sokola masuba, ezo pesa pe muto a petit ya kolia. Kaka antibiotique, vote na sala gango na 7 plants. Ozo mona, ozo ba ezo traité na to boy, ba vitamine ya bokoko, to ko ba ezaka kiss. Lona lina tali sa ba na nzambe, Yesu kutu. Oyo ba teya to oto yo kaka tilelo, a panzanda kwa tata na ye. C'est que yaza premier kuluna. To tali sa batu, alongola milimo po wana za filme. Po oyo ba lakisa na filme. Et le biso to ko wanga na Jésus-Christ c'était mais so ki to boya kapo wana azarter babi misila biso o ezali Jésus-Christ ya vrai et le ko to tali saba na nzambe o ezabo solo bo bi vérité mais to monaka arter wana alongoli milimu mababu aki na bangulu hein akie pa ko kuta ndaku ya tata na ye et komi wenza panja c'est que premier kuluna azarter wa sala film Yesu. C'est que Yesu po azwa kama kambo Yesu asala ka yango enda sali yango alaksa msa batu c'est que premier kulu na za Jésus c'est que sona tata banda yeba bandumba na basa ba fazer so yebi mais lelo e koma para papa na mama mais bi que moi na biso abimani na poka kinosa kindumba ayeli bon pembungu e komi ebele na kisasa awa papa na mama ba yebi que moi na biso asala vie mais total saba na nzambe tolobi ke batu bakomi komi tia na place nzambe batu bakomo corriger makama nzambe balingi ka biloka mokili balingi ba mona bien bolingo ya zala ngo pa nzambe za isuta komi ne mobali ne enda mona ngo bien mais nzambe ndinga kelio il faut zala ka bongo batu bakomo ndeko corriger we tata tamo ke na nyonso mais babi moi si libumu mabe il faut libumu kota non ezale lenge nzamba kelio yo ko linga to corriger nzambe. Tu vois que tata moke na nyonso implicité pote yene akela ki akeleo lo lenga kelinga i mama ki tambala boy pourquoi ba tu soupe ba goloba ah mama ki tambala na minu na place wana ko tsa mwa minu musu te ko tsa mwa eh moko boy pe na ko tsa ngame eh mona ko tsa te po za volo tanzambe pote nzamba kela ki nga bien mais eh musu za ba circonstance na ko tra peut-être na minu za boy na ko pe ko bongisa ngo muta mona ngo za malamu mais ba bilo musu to zo ki mangwe za do ko to ko mo corriger nzambe après ça ba jeune implicite. Baye ba ke na vita ngoza jeni fo ye ba nenga rolata. Oye ba nenga ko bose. Soki papa we mba teyi bango mabe. Bango moku ba zali boso a chera. Alati veste. Alati chemise. Ache jile na kati. Azi veste saini. Ache likolo. Meti e rolata ki ango. Ata na kati neglize. Oye ta yunga kwa klimatizer. Oye ba ki te chou bando teya. Hein? Oye ka chaleur. Il faut omi la taka bien tango yo teyi. Mais tango la taba ota banjo teya. E mora ju veste a longoli. E mora fongoli. Yo mora koulou na liboso na kati neglize. Pasteur. Voilà, merci mesdames et messieurs, très chers amis téléspectateurs, bonjour et bonsoir.
Ça dépend de l'heure à laquelle vous nous captez. Nous sommes à Kinshasa, Jérémy Luemba, les renards du désert est devant vous. Abonnez-vous, commentez, partagez également cette émission pour que Bandeko Moussousou, Batala, Bazala enseigner, va comprendre. Je pense que vous allez bien, Makassi. Alors, sans plus tarder, j'ai dit un grand merci à Mimi Ndoumé. Mimi Abandoumé, il y a un national depuis Mouchingla, Banakat, Allemagne. La Bossanité, c'est ma Mayasi, femme légitime, agence Mayasi, Forza Italia. Les célèbres Dien Zundu na Washington. Le vieux Gérard Saddam na Manchester. Et pourquoi pas, na Pedro Moutou, leader à jeunesse, mon président, Pedro Moutou, leader à jeunesse. Association Main dans la Main depuis la ville Fontaine, mais également partout en France. On a juste avec Maman Kitambala, que vous aimez beaucoup. Maman Kitambala, Azali, Naturo, Azali Tradi Praticien, Azali Nganganzambe, Azali Moutakim PV, Azali Spirituel, parce que Ye, Abikisaka, Asungaka, et puis Ateaka. Je crois que l'autre Zana Ye. Tous on a eu maman qui t'emballe à Talambo en route dans le plateau. Hein? Voilà. Maman qui t'emballe, bonjour. Ingeta, maton, mbuta. Voilà, bonne santé. Bien, Angola, tata. Tant que ça tout est à balle en Zambé, tu vis voulu ce qui m'a dit, on a eu un peu de temps. Très bien. Ingeta. Namoni en bonne santé, Kitoko, tout ça. Moussa, les autres qui est bien. Ingeta, nous sommes qui malam, on a voulu ce qui m'a dit. Voilà, maman qui t'emballe, merci beaucoup. Tous en a eu quand même entre nous. Tous sont là, mouké. Le lot yoza mama, oza moboti, oza li responsable. Tant on a la jeune fille, na ba réseaux sociaux, na ba TikTok, na ba Facebook, na ba YouTube. Bazo benga bango ba influenceuse, ba fille bazo ko influencer batou. Ba lingi voyage, ba lingi luxe, ba lingi mituka. Le lot zomona ba fille mingi, ba osa la ba opération, bazo benga ngo chirurgie esthétique. Ko vimbisa poitrine, avimbisa bassin, avimbisa derrière. Alors, on est grâce à l'Iboumou. Baba mina sima. Et tout le monde yango est commis vraiment na succès mingi. Ba fi mingi ba koufi, mingi ba nzoto e poli. Mais bino mo sabata bokoko bo tebo nzoto tebo na bokoko. O lo bani pa po réalité wana. Ah, elo ka total sa ba na Nzambe, to lobi ke ba tu ba komi komi tiens la place en Nzambe. Ba tu ba komo corriger ma ka Nzambe, ba lingi ka bilo ka mokili, ba lingi ba mona bien. Bo lingo ya sala ngo pa Nzambe sa isuta komi ne mo bali ne nda mona ngo bien. Mais Nzambe nenga kelio il faut zalaka bongo batwa ko munde ko corriger we za tata moke na nyonso mais babi moi si libumu mabe il faut libumu kota non ezalo lenga Nzambe kelio yo ko linga to corriger Nzambe to ko baxi tata moke na nyonso implicité pote yende nga kela ki wa kelio lo lenga kelinga i mama kitambala boy pourquoi batu musupe ba goloba ah mama kitambala na minu na place wana ko otsa mwa minu musu te ko otsa mwa eh mo ko boy pe na ko otsa nga eh mona ko otsa te po za volo ta Nzambe pote Nzambe kela ki nga bien. Mais sous ces circonstances, il y a un peu de temps pour être là. Il y a un peu de temps pour être là. Mais il y a un peu de temps pour être là. Il y a corriger Nzambe. Il y a un peu de temps pour être là. Il y a un peu de temps pour être là. Il y a un peu de temps pour être là. Il y a un peu de temps pour être là. Il y a un peu de temps pour être là. Omoni ba omo ba o se ke ko se détruire. Pote to komi ba ngo ba ko bena de ko corriger tata mo ke na nyoso meza mabe. Omo la mutu musu sa de kina mabele mikie metena mabele ba limi sa na ba terme hein. Po il faut ba to ba mona bo solo bo e bi vérité. Hein nga linga bena vérité. To le vimbi. To le vimbi hein fwenge ko to ya vimbi hein eza mabe. Eza na ba inconvénient moko nga de na mona ba to wana nza me data lisanga suka na bango eza mabe. Bato musu bozo ba cancer, bato musu ba musomba yo wana bola ke musombe zo bima yo 5 kabakata. Hein? Total sa bato eza bosolo bo bi vérité. Muto musu su azana ina mbe bwa bien ma ke ngo ba vimise côté comité mon côté. So ma fingo mon lokwa ngulu eso sepela. Me yo lingo ke komi sa lokwa no mon lokwa ngulu. Eza ke bato ba komi komiti ya na place tata mo ke na nyonso. Jo ka te ta mu Nzambe ke lio mukie zalaka mukie. Nzambe pa ke lio munene zalaka munene. Eza ka nso tu lokumu na Nzambe me bato ba komi ko sala ba sentiment ba pesa ne mi bali balu la bango. Pote so ka zo tambola zana basse era zo le kana be mo bala pa atali. C'est que bolingi na bilo biloka mokili bolingi Nzambe te. Yo mo mateke Nzambe komi na kanda.
Tata mo kena nyosa komi na kanda. Yo mm. Mwona makamu denge to salamate. Toka e koto na ba este koto zo ka koto. Be santi mo ke salami ma bele tremema. To longo kuna koutu ba gler koutu ba te toke mm. Boy. Mwona denge tata mo kena nyosa komi na kanda. Batu ba oso so la te. Batu ba lingi ba mi tia na plasa tata mo kena nyosa. Bo lingi biloka mo kili. Bo lingi ba mwona yo bien. O lingi ba mwona kito. Na ba kisi batu misusu mande. Komisusu bako mo me la ba kisi. Mo li mo itali senga. Bako mo me la ba kisi. Po bako ma mindele. Bako ma pembe. Biloka et puis ça va si ma cancer et nous que la basse ma cambo belé moutoupe non mais la kissi pour ayane pembe kindouki hein est-ce que ma cambo te zo sala batu comme il corriger ou est-ce que tamo kina nyon so et là on peut faire sa conseil et ta que maman mou limo toti kape ba ode a basengi basali ma cambo ana basenga mouan en zambé basenga penda mi l'envo pote namo kilo to yara souga souga ratrolika mais basenga penda mi l'envo tango ne son tata mo kina nyon so ayo que la ba maman wa pote zana ben convenia ma bi pe ba zana nzela te libo so tata mo kina nyon so ben moutou avimbi si si ma nan en ko taba kisi na ba kisa mundele produit mundele eza pe baza bo kondite eza pe na lisumu baza pe nzala nzela te na bo konja tata ingeta en plus ba sala ba repatant sincère moma o pe nda to za na biso na bezote ya prophétie mais ma be komie belé so na hotel sa ke na ba mbuta ma be komie belé li boso ba ba nyama même ba chasseur so ba ke zamba ba kuta ba nyama musi pembeni mais lelo makambu nyoso tu ya malamu ekoma musika ni a cause ya lisumu masumu ezo kimisa bolamu bolamu ezo koma musika o mona bakoko na so ka bazaki ba lutla simanda ku ba bomi nyama mais lelo nyama soko zo lia même nyama o toto bizaki boso lie ngombe boyo koko soko la maboko to santi na so la ngombe mais biloko ne so to ane beba e koma to e 18 heures le bola mama deso ko bela mais libose la kam su 14 heures mona e madesu c'est que biloko ne so tu ba baby ça mais o ozana elongi ya nzambe o nzamba zo revelo tango ke wenze peut-être tango sika yo telemi et si kana oye touche motema na yo somba ka eloko mbala moko pote somba fungolo miso molimo ba misupe dato balia batu ba misupe da balia biloko mabe po muta ko yiko zana biloko misato malika mitipliyango muta ko zana 300 ka sukala lika mitipliyango c'est que batu bakomi ko tia penja na place ya tata mokena nyonso yango zo mona meme generation na biso ya mikolo ba yebi mingi au moins à moi na rola tabora taba style moko oko okene peut-être na bar au vendi beto ken oko kuta penda bana basi hein libo mune surtout ka libanda style wana mais lelo komi na ba mari de nuit lelo komi na ba femme de nuit lelo obali obotate lelo libale zate obenga ba parando kite ndoki avia muteza ka ye moko mbuta jirimi poso ki to tambola au moins na ka lili na yo so poso ki talata lo tiebwe au moins na mama te koko te ndoki avia mutu ezala ka ye moko pe nzambe asala ka selo rêve mutu pe mutu no na sena moi azana ange gardien na ye mais ange gardien na mutaki ma cause mabe a cause ya lisumu a cause boli ko mi corriger nzambe boko mana ba basse minene boko mana ba tolo minene boko mana ba bebo minene pote yo se pelisaka muta mokili hein so to mona ke ba kitam na biso ba nzala panu ba keke nufuma ezaki hotel abango bana na souki tiawa mais ça naturel est-ce que o mona bongo na batangu wana ba ola tamakasa ezza naturel au total ça cabane dans Zambé où ils abusent sur le bruit de vérité maintenant on bute. Alors très bien dit maman qui t'emballe je pense que génération le loup est fier belé bandumba métier comme ça. Nakati on malo bate mbuta on est bien libre sur ton bandeau au yeba namo au bon limbisa ngapote ngapé na on cadre ba fazer et le cas de l'inatali ça libre sur notre ton bandeau au yeba bandumba na basa ba fazer sur yebi mais le loup est comme parent papa na maman mais puis que moi on a besoin d'imaginer la pourquoi qui n'ont ça qui ndumba aye libre on pembongo. Et comme il est belé na kisasa ah papa na maman ba yebi que moi na biso o asa la vie mais les bosoto yeba ka bandumba bazabano peut-être ba kufila ba para bazabano bazana ba utako katri bangote ba komi na nzela yango moni ba moni loko osala te ba komi bandumba mais le lo ki ndumba e koma na mwana ndaku papa ba ngwa yebi que mwana nga 17h 18h abima ko sa ki ndumba na tongo ila ngambo tala mokili ba to komi komi tia na place Nzambe voilà ba lingi biloko mokili. Ça c'est très bien dit. Souté na bon moya bato. Ça fait mal. Ingeta. Maman qui t'emballe, merci mingi parce que ba famille est belle ba tala biso hein. Ingeta. Ba famille est belle. Est-ce que bato bazana besoin li bumuneza munene. To amoni que porter le ki munene na bokoko ozana ba pomade pe o sala ka massage. Ah toza ba massage o ke muta koki ko pakola to muta koki ko mela li bumwe kiti na ngomeza naturel. Ah makasa banzeke. Toza na antibiotique na biso muto koza na petit oliate metango o mela antibiotique o moni e changer na peau.
au moins qu'il change le poisson. Peut-être aux alana passe, peut-être à côté à la toilette, au moins peut commencer à toilette nous chaque jour. Pour être antibiotiques na biso ezo longola ba vertige, ezo traiter ba rein, ezo sokola makila, ezo sokola masuba, ezo pesa pe muto petit ya kolia. Kaka antibiotiques pour être na sala ka on a 7 plantes. Ozomona, ozoba ezo traiter na to boyi ba vitamine ya bokoko, to ko ba ezaka kisi. Peut-être antibiotique, au moins qui est soigné pour, est soigné. Yo m'a coûté un rôle, la 4-4 à bouton, tout. Non, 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 so totali koto to mona likamba ba rein tant que nous surtout la taille sabino la sabino na zomo na mokili na kat na tourbillon pe na zomo na likole za na signe rouge pe to zo ba ke papa kota kota même na gouvernement zibula et c'est totali sabana nzambe we za bo solo we bi vérité mutu nyo soto za na kimpeve mutu nyo soto azana molimo azo comprendre makambo na zoloba ozomo na makamba be e komie bele mbuta mawa ya baninge zali susute batu bakomi kolinga mbongo bakomi koluka mituka bandaku basa la kama muke aboma oezali ekelamu oezali moindo alikaka limu se peut-être pour yazo boti ya mbongo menzoka tenzele za tembuta to bongisa oezali tamboli moma oto sana biso kana moma ya repentance kaya komi le la liboso ya nzambe komi senga milenvo tango nyoso liboso ya nzambe to koyi koloba ke mutu nyoso ta koyi ko sa malamu mema bezanga kate me to lingaka ke bolamu ele ke bele kasi malamu bolamu ele ke bele mema be ezala muke po kote to uti to kobeta li solo me kote to zo kende batu bozo comprendre te ma wesili na mitema batu pe tata muke na nyoso azana kanda mbuta matundu matundu mama kitambala merci beaucoup me totala ki pe pasteur moko ya Kinshasa awa pasteur Marcelo Tounassi, Azan Limité, a sali déclaration mongo boye en pleine prédication en église naye devant Batebele. Selon pasteur Marcelo Alobi, musicien ou akoufa, papa Wemba, yende moutou, a bébisi jeunesse ya Congo. Abi Wemba, a laxi ba jeune, sap, kolata bilamba cher, là on a des voyous partout. Et ça à cause de Papa Wemba. Derrière Wemba, il y avait un esprit méchant. Oh, et bon, jeunesse. On a évité, est-ce que. Bah, voyez tout, bah, dans le Congo, depuis Zaïre, Tilelo, on a bébé suivi dans le Papa Wemba. Il y a regroupé sa réponse pour être en église. Alors, il y a fidèle. Et par le bébé, il y a un peu de voyous, boy, boudé, tout ça. Mais il y a un peu d'église. Il y a un peu de temps que je suis partagé dans l'idée, on a tout. On a un mécanisme. Nelo na ngina tali saka bana nzambe ba bi moyindo fongola meso mwene ko kanga misu ba iba biso ya biso ebele ko kanga pe misu lelo bane bele bazana nzela ko kanga misu lelo pe ba pare bele bazana ba homme de via c'est que balobi moyindo fongola meso mwene po te tangu ifweni elo na lina tali sa peut-être na chama lo ba likolo ya message yo tinjinga ngapi na lo bande ba pasteur mutu ba bomi mokili ba pasteur ba pasteur penza ba bomi mokili bango pena to ba bomi mokili pena on peut so réponse oyo tuninga mena ngina bakisa mwa mukie omoni ba meni nyonso tu o bazalaka na nzela lelonde ba bibenga mi ba pasteur soko ba mimi ki meni wana na bible ba mimi ki meni wana na parole nzoka te soki to lobi kutu meme yemo ko papi aya awa me lobi ke bible wana za Yesu mala mute ba changer bible c'est que bible yango nde bomi mokili ba lobaka na batune bible za munduki mais le loto mona ka ba ser ba frère ba mima sou bible na lipekate koma na telephone c'est que batali saka pe banzimi na bango que bible za munduki soko kutani na esprit mabe zo bible bamba e molimo mabane ko sani yo kima mais le lo li sou science wana kaka ba longoli sou sou bible ming ming komi il faut ko ta na telephone soko soki yo kutani na molimo mabe ti o longola ka ba option o ko ta na telephone c'est que molimo mabe wane ko damio. Et là, on a dit que Nzambe, Yesu kutu, oyo batea, to oto yo kakati lelo, apanzanda kwa tata na ye. Se ke ye aza premier kuluna, to talisa batu. Alongo la milimo, po waneza filme. Po oyo balakisa na filme, elo ko biso to weko wanga na Jésus-Christ te, me so ki to bo ya kapo wana azarter. Babi misila biso oezali Jésus-Christ ya vrai. Et là, tout le monde a dit que c'était vérité. Mais tout le monde a dit que c'était un artère qui a été en train de se faire.
Hein? A qui est pas qu'on coûte un dacou ya tata na ye et comme il ouenza panza c'est que première kuluna azak terwa sala film a yesu c'est que yesu pour azwaka makambo yesu sala ka yango enda sali yango alak salam sabato c'est que première kuluna za jésus c'est que totali sabana nzambe oza bosolo bo ebi vérité olali papa wemba azana pouvoir mokote atike la ba gene to ki kuluna atike la bangoto mutu nyonso foza la propre. Pour moi, tout ce qu'on a salité, on a essayé de Satan. Bango moko de ma pasteur, bango de ma jeep. Bango moko de libanda. Bango moko de ma groupe, ça va tout gêner il y a 21 jours. Mais il y a un tanda kuna iliaka. Tango yena cher, a bandi ko tambela. Boka sabino na ebo gêne, n'y a pas de bo gêne. Voilà ce qu'on contredit, pasteur Marcelo. Mais non, t'as dit ça, bango za bo solo boye diserite. Y'a le bi papa ou mon ami. T'as dit ça, batou. Mais, on bêtisipe ma sœur 21 jours. Bah, je ne peux pas avoir de solution. Est-ce que la dote est je n'ai prié. Je n'ai prié. Ton dote a 21 jours. Mais yo a mort petit tout dans la vie. Mais aussi, bon, au milliard à tête au sein, la cas génio, n'a pas pour qu'à mais la moitié. Mais yo pasteur, il boit cher, ou an a yo, quand on toque, n'a pas tout bazar, quatre églises, n'a pas évité mon gêné. Nous raté au lier à la yo. C'est que yo m'a première couluna, au télémédi boucanda na bino. Total sabato ça bosolo boye bi vérité so total ma génération maman qui pas vite ta singa zangola bandola ta ba or ba bijou ala tango tiawa hein otali atondi na wolo total sabato ça bosolo boye bi vérité soko ya lingi ba gène ba za salité po salité ndi yangwana za satana salité muto alinga ka salité yangwana ndi za diable eh ponga maman qui tambala okoyi komona nga boye tango na za na kati na kilongo to tango na osala ba service. Mais ceux qui n'ont pas de service, ils ont raté ton rôle et ils ont fait un zila. Ils ont fait un sabbat, ils ont fait un sabbat, ils ont propriété, ils ont fait un mingi. Donc, Paolo Mbappé a contribué à la propriété. Après ça, ma gêne implice. Ba y'a que na vie, tant que gêne, il faut que tu roulata. Ou que tu aies bossé. Ceux qui, papa ou Mbappé, ils ont fait un sabbat, ils ont fait un sabbat, ils ont fait un sabbat, ils ont fait un chemise, ils ont fait un gilet dans Kati, ils ont fait un sabbat. A tiye likolo. Me ti e rola ta kiango, ata na kati neglise ou zanina ki pa klimatizer. Ou e ba kite ti ou bando teya. Hein? Ou yo ka chaleur. Il faut omila ta ka bien tang ou yo teye. Me tang ou la ta wota bando teya, e mora ju veste a longoli. E mora founi. Yo mora koulou na liboso na kati neglise. Paste. Koulou na liboso. Non te sa wote na boso le. Bon si kon ti yo zon longoli ba veste na yo wana. Liboso ya ba sal na yo. Liboso ya ba soki ya ba pate na bino soa dizande bono baka. Nana violé Nzambi. Ah, total il s'abattu, il s'abattu. Petit, on l'ongola bongo, on l'a s'abattu, on griffé, on l'a s'abattu. Eh, moi, bébé, on croyait au bêti boulou. Eh, papa, il m'a pas endormi au tango. Total il s'abattu, il s'abattu, il s'abattu, il s'abattu, il s'abattu. Maman, oh, ton insulte, il s'abattu, il s'abattu, il s'abattu, il s'abattu. Eh, ça va, ma camboboué. Eh, bala. Eh, zombou sala, eh, zombongo. Boué, il s'abattu, bébé, ma cambouana. Eh, vous pouvez voir, j'ai so na kati église no bi ke moli mon anjabe tali singa 10 personnes na kati église ba te ba batia 100 dollars mais mbate mi ka 5 na ba tikali obi botele ma 5 na botia 5 kati ba tele mi 3 et tikali comme papa Jérémy et tikali 2 ka yo moko sanje li susu de wana na bino to tikali bo la nzambe o botie li moli mon anjabe tanto na kati pasteur na bino zo tantone li boso a cher nzamba lo bi na nga boye eza na ba serviteur ya Satan ebele o babilata komo nanga na otumba ka bango na minoko poso na tumbi bona kacha nzoto o late lamba batu ba kopone te metang na tumbi na munoko te mi liboso a cher bana e bazoe baki oyo papa o aza serviteur a Satana mama o aza serviteur a Satana a cause ya langage pote ba lwa tang ava ko lo ba foko balola langa na yo hein pe nzoto e sa li sara mutu ba erreur mais mo limo e sa sa mutu ba erreur te toke na kini kester baza bato yo oyo ba mema implice na mamboka na biso ya ba africain ata ba papa wemba wana so ki poso ki muto akufi il faut qu'on honore molimo po molimo ekufarate po te ba komé sika o baza sacré to respecter ba weyi nga penza na zala ka penda na respecter ka penda ba weyi po er mo bo pe ba journaliste ba tuna ranga mama ki tambala est ce que po sambela ba weyi na loba kango plein de mission pe na sambela ba weyi. Et l'autre hôtel Sabino est à Bosolo pour la vérité. Pour te faire un Sabino, il y a alliance qui est à te. Na bato baza na bomo ina bato baza na kokufa. Biso bato toza na bomo et toza na alliance qui est à te. Mais ce que zongi ka na kat na be eglise na bino, bobe la ka le Dieu de Isaac, le Dieu de Jacob.
Nzamba Moïse pitié baza batwa sa ki bika mona Israël mais baza na bomo ite baza na kokufa mais bobe la bona kati église bonga so na sambeli bankulu nanga soki na beleli bobe ngoki ndoki nga mama ki tambala na sambela ka ba wei pe ezana ba église ebele o ba kosa bino baza na kana jour to na mwa ya ba wei même to zo kene kota ba sango ba maser baza na kana ba jour so to kena ba neyo so to kena ba lilo baza na kana ba jour o ba ba pona ezaka ke po ba tia offrande ya ba wei suko offrande wana ba wei mutu ba lia kango botali sa suko bana nzambe o ezabo solo bo ebi verite mboka na biso eza longe eza beni kasi eza pe na makamu susu o ekosenga kwa landela me ba tu ba tia kango kara to zana ba eglise bele na mokilo na Congo. Boko yoko bongisa pe ke toke ndaka chaque vendredi to chaque samedi to chaque dimanche toke nda pe ko bongisa ka ba cimetière to bongisa ka ba nzela eza propriété propriété eza bien. C'est bien moi votre frère le pasteur Israël Nash, je vous salue au nom de Jésus. Je suis précisément à Kinshasa naza responsable ya Ofelina. Jésus est mon papa na ye liboso na bino pour na représenter bino bana o bozo mona na bilili pe ba difficulté to za nango. Nabandaki musala oh ça fait longtemps ya koboko la bana selon ainsi dit l'Éternel mais ba difficulté ezamingi difficulté ya loyer parce que tozo fouté là et puis difficulté au fouté la bana Minerval pour to chute au bandaki to pesa qui avance mais tikali ndambo nazo banga ke bana oyo bakata classe bakoma nango na sukate. C'est pour cela Dieu m'a mis au cœur na lancé message oyo na batu nyonso ya motema malamu basunga bana oyo bozomona na bilili bana oyo bozomona na bilili ndambo na jeune rompengaba ndambo victoire ndambo limité et puis ndambo l'état pesengai pona bande ko langa nyonso ba congolais bobi ba réalité nini to passé nango na mboka soki nga simple individu na ndimi kozwa bana oyo na bokola na ainsi dit l'Éternel. Ce qui l'État s'est décidé, tout le monde a souba fazer nan zelate. C'est difficile, il y a aussi un moko. C'est pour ça que nous avons lancé appel na bananyo sur Nzambe pour la classe ya bana oyo, pour la loyer na bango, kulata pe kulia na bango. Nous avons aussi un batonyo sur baza qui est sensible, pe baza na motema kosunga, ba sunga biso pe ba salisa biso. Tous na commune ya Kalamu, quartier Kauka, référence ya monene, tout le monde a université. Kimbangiste a venu comme on a dit, marin numéro 16. Numéro de téléphone à Bissot pour la bateau, balingi va contacter Bissot pour la détail. Moussousou, il a plus 243 89 72 32 229. Zamba Pambo la bateau, nous sommes pour assister Bissot. Merci beaucoup. Mbote mbote bandeko, ezali susu ngai maman Mika la cosmétologue, réparatrice à l'oposo. Comme toujours, nela abino ba produit naturel, fait à base à ba fruits sans hydroquinone. Ya lele ya sika eye, mafuta ya bana, lait de beauté Mika bébé. En tout cas, ezali de 0 à 12 ans et ça la bana abino ki toko maka si je vous assure bo sepela nango. Ezo bongisa po ya bana ezo rendre en lisse propre et très agréable et ça la bana mwana bima bambou mananzoto ba mapalata ba makoja ba nini en tout cas ezo soigner po ya bana ki toko makasi. Mama Mika memeli bino susu bandeko pomade na biso vimbo vi pomade o ezali pomade raffermissante pona mabele ba sein et puis basse na ba mole. En tout cas, ezo vimbisa makasi bandeko bo sala ba commande bo passe ba commande na bino bo ko sepela lango makasi nzoto yaya papa mama to bongisa ngo kaka tozali na pomade na biso ya suki bato suki kata na rapamba pamba bato suki za la pepele bato bazana mabandi solution yango eye ba produit très naturel tozana pomade ya suki tozana huile ya suki huile oyo ezo sunga bato bazana ba salité na ba cuir chevelir na bango ba poussière ba loto yo ka mpusa yo so ba kango suko ko mama la laise solution yango eye huile na biso huile cheve Mika eko sunga biso makasi toza na pomade o ezo vimbi sa suki suki eko ma noir eko ma kitoko bande ko boya ebele tozali na crème na biso te métis pona basi ya pembe mi bala pembe bande ko nanga eko sala yo bien yo mtu pembe na yo egata ya kambangu passe commande na yo eko komela yo. Tobosa ni te basa mwindu basa chocolat mibala mwindu a chocolat crème de beauté Mika yango yo
ezali pona bino bo passe ba commande et sala bino bien makasi. Toza na beurre de karité la biso pure bio yango ye bandeko silaki bo passe ba commande et ye. Toza na crème réparatrice mika pona bata problème tampon cancer de peau ba rougeâtre ba noir nduta solution yango ye. Boria ebele. Toza na pomade anti-solama peka. Na deux jours à pamba solama peke sili. Boya ebele. Toza na gommage café. Pona ko gome longi. Oza na pomade bouton graisse. Boki malombango. Gommage angoye. Toza na savon noir fait à base à café. Okoza na très à l'aise na douche na yo. Boya ebele. Oui d'anana yango naturel. En tout cas boki mambango. Toti kakocha choko toti kakocha choko ba mama ba papa na lobango e nyoso tu to na biso na possibilité nyoso ya ko retrouver te na biso normal oui e za le beba ke koma kindenge ni na yem sa kabino solution yango yo toti kakocha kachoko mama fute zo baby sa batu toti ka hydroquinone numéro plus 243 89 98 27 674. Notre adresse, commune à Kalamu, quartier Matongé, avenue Pozo numéro A17, référence cabine à courant. Na baki sibino sous bénédiction, boya sous propre relique. Matondo, inge. Voilà, merci beaucoup. Je crois que bah propos à pasteur Marcelo, yo nenga critiquer papa Wemba, boma jeunesse, yo za contre yango. Ne bolobi mama Kester, o Kester aki ko boude, elle accepte ko boude, tout ça. Mais baza bato yo ba sungi ba jeune pe musique na bango pe le lo pe za musique moko exemplaire donc ba sale pe musala na bango et c'était pe batou et te batou et belé ba pe si batou pe misala batou na ba poto ba tiki pe mo histoire na niveau ya culture ya mboka na biso photo honoré bango ingeta matondo ça c'est très bien dit alors maman kitambala c'est vrai oza mutam peve mutagim peve mutamo limo est-ce que oju bandoto mikolo yo te nga na mona nga chaque jour omona za ngana bango nzamba pesinga idon ya ko prophétiser ya ko limbo la bandoto ya ko guérir pe ya ko traiter na ba plantes pe za kibokoko pe za naturel c'est que ceux qui to tali pe na ba roi kala bando luka peut-être prophétiser simoko to mama mbiku di moko aza la pembe ni wana pona ko limbo la kae o ezali ba bandoto natal saka bato eza bosolo bo ebi vérité ngala lo bakango mboka nanga Kongo eza longi eza beni mais bato baza pe na kati na mboka baza malamu te mais mboka na biso Kongo eza paradis eza longi po ngai nazala libanda mboka mais molimo etinda nga zonga na mabele no ya Kongo mabele nayo eza beni pe eza paradis na yebi ke na voyageaka na tambolaka pe na lobite ke na pesa bandeko msu pasi o baza libanda pe eta batambola te ba lobi ke même sika obino bozali vuluzi kimbango alubaka na message oyo bana na ngai ya bilaka bakokiende pe balibanda mboka bakosala misala pe bakozwa oya biso bayiba pe ekozonga kati na mabele na biso Nkongo eloko notalisaka bato ezali bosolo boyebi vérité soki totali penda lelo penza emission o nalingai kana lobela likambuka ya bolingo bolingo pe mawa esili na kati na biso bato bolingo ezali susute mawa ezali susute poazwe koti kufe koti kolongola batu barin pai ko sala makama be pai ozo katande kono lokola nyama seke batu balingi mbongo koleka baninga na bango batu seke mawesili to sala ka repentance sincère il faut penda to sala ka repentance pe sike zo mi bino bo sala ka repentance sincère po bokoy ko beta li sole sika bo uti mais le coup de bosso to kende batu ba omo na kaka ba o baza sage ba oyo bazana miso molimo ba mama mbikudi bangonde bazoye ba liboso eza malamu to eza mabe eloko ka total sabana nzambe repentance sincère même na gouvernement partout repentance sincère nzambe azana kanda ingeta tata mokili na nyonso asiliki azana kanda to sala ba repentance même komo na pe ba ndeko na biso mususu to lobi ke ba mindele baza ba yini na biso te mais total isaka kaka bato eza bosolo bo ebi vérité même e banda ki liboso na ba na mboka na biso awa même na ba ndeko e bandi libanda to sala ka ba repentance po te tala e belé ya milimo o ekufi eloko ebomi yango mai mais na yo kape ba pasteur ebele ba lobi mai za kindoki eloko na tali sakabino na lobi ke lo c'est la vie mais lo wana c'est la vie et pe si pe batu o ezali kufa pote mutu mota ko iko telemi na mai
Mutu moko pete akoyi kote emina mu pepe. Mutu moko pete akoyi kote emina mabele. Pote tozana babisimbi kia mtoto. Tozana babisimbi kia maza. Tozana babisimbi kia mu pepe. Bo respete pe milimo. Bo respete pe batwa milimo. Batali sabino o ezali nzela. Bape sabino o ezali beklerer ya bien. Na sena moi oyo. Pote batu batika kati na buli yeke. Matondo mbuta. Voilà, merci Mama Kitambala, merci à tous nos partenaires, les célèbres Dienzundu na Washington, Mimi Ndume, Yaya National, Mimi Abandume na Mushinglaba, le président Pedro Mutu, leader à jeunesse, na Bosanité, à tous nos vrais vrais, bato baza vrai na biso, na pesi binombote, bato bazo penser na biso, bato ko assister biso, nzambe alola abate la pia pambola bino. Donc, je suis là, Jérémy Lemba, les renards du désert. Numéro, il y a Maman Kitambala, ils ont affiché au bas de vos écrans. Pour na bokono, toutes sortes de maladies en ango, au meki mondial, au meki ba indien, au meki ba européen, ba américain, simbité, on s'appelle retour na bokoko. C'est très important. Ba qui se zaga est belé parce que l'eau, attendez n'y a pas, attendez ba qui si, il y a sorte na sorte, il y a maille, il y a poussière, il y a ça dépend de quand il y a soko bengi. Aibi comment à orienter yo, aibi pe comment à traiter yo. Même ba prostate, même ba sida, même ta matondo mbuta oyaka omonaka batunde bazo témoigner. Ba cancer de sein omona. Ba tu bazo témoigner, to chape même ba photo. Ingeta ba photo ezali ba témoignage pe ezali. To chape ba témoignage. Elo ka to talisa ka ba na nzambe, to lobi repentant sincère. Ndekonyonso mawana nzambe ezala ba pasteur ezala ba ezokipe te balobi mutu nyonso tu il faut que c'est la repentance sincère liboso ya nzambe tala no mona etamboli nanga tala nanunga to le baka soto lobi ke to vivo kota na pasteur peut-être pasteur ce qui déniles otala ka makambu oyo ya koma ko sala a osala repentance ine sincère liboso ya nzambe pe a osala ngo liboso ya tout le monde Mukil mobimba et comprendre. Nenga zoloba, eza oyo ba pasteur ba salaka. Nenga loba ke mela ne 20. Eh non tali sabatu. Ingeta etala. To na mokili to banga katata mokili na nyonso. Mais to respecta ka mutu. Est-ce que landi? Mais batu misusu bazali ba sala nzambe a omela na chambre. Mais liboso, Sony. Hypocrite. Hypocrite. Peut-être, c'est Raye Gotala, yo, c'est Rabatou. Nan Moli Mandjambe touché, t'es ton frère Rabatou. Nan Moli Mandjambe touché, t'es à l'opécie Mai. Soya Milani, moi, en Koinaye. Yango mon arake, basango, bon, bami bombate. Yango Milan, ma sang en plein air. Bape na fête, na kat église, na bati na bondi mbawira. Bati na bondi mbafali. Total isabatou. Et ça, c'est la vérité. Même Arthur, il a fait un film à Yesu. Il a fait un film à Yesu. Il a fait un film à Yesu. Il a satisfait. Et là, quand on a dit ça, il a fait un film à vérité. Peut-être que vous avez dit ça, vous avez dit ça. Mais jamais touché à Yesu. A tika kindumba te meyo lobby na kati église na yo tika kindumba nzote sali saka berere moli mo sali saka berere te ngai mo mama ki tambala na beta témoignage na nga vie nga na sali lo yenge te na sali vite me na ndo linga bilwa mikuse ba tuna baby pinza Ba tuna baby na ata sabato eza bosolo bo ebi ferite mipende li banda mipende penda li banda nga kwa tata polo tu la kona tapende lo mo pende zeke yo kana shangwe me na otambula na ngo Total Isabatu. Mais c'est que yo ka total Isabatu. Tout ça mais c'est Isabatu mingi. Total Isabatu moni mutu. Okola ta pantalon. Na mutu ala ti robe transparent. So bo bibi na ndila na pengu si muninga. Na pengu si batu. Mais wa za mwatieni wa. Total Isabatu eza bo solo bibi vérité et loko ko makali sumu. Obi ke ndina la ti pendi loko yo. Na okene po batu na ndila ba monanga. Batu na ndila ba lulanga. Okomi dana kalkili ya mabe okoti daki satana pe yo latie loko na yo po ekene ko bonga na latie loko na ngai po na mobali nanga to na latie loko na ngai na zana idea mabete me na latika na sengene na latie zali sumuti li sumu na tali soka ke na mutu lati pantalon na mutu lati pantalon ke na mutu lati robe transparent bo tambo na ndila seke muta bomi bato lati robe transparent me zangu lai to tali saka bato eza bosolo boye bi vérité balobi ya malamu to zwa ya mabeto buya Total Isabatu ezabo solo bo ebi vérité. Lelo kingunza babenga ko ki salité, mais kingonde za salité. Lelo omuna mwa mwa se mususu kitambala na mutelo ngarate. Abongisa tamanza kate, salité mobala ko kimayo.
Totali sabatu ezabo solo baby vérité. Bangunza mingi ba sabatu. Ah, totali sabatu. Ouais, ça bosse solo baby vérité. Ce qu'on t'a dit dans Bakilongo, on recoute à que Moutalati m'voué là, Moutalati ne se met à sa propre. Ce qu'on a bimé à l'ongo l'ivoué là, on recoute pena si perna si. Au moins, on a qui tamba le vini, à l'ongo qui tamba là, on recoute peut-être, n'a souki n'a bon ici. Mais n'a kati n'église, baba qui faut qu'on kota, m'voué là, aux en m'voué là, mais aux a propre, m'voué là, on peut être la propre. Moutou moussou peut recouter, m'voué là, on voit là, t'as le quoi et kota maïté. Wana qui n'doke za wana. Qui cadia paiement, pour te diable né, vous t'allumera salité. Très bien. Eh, non, ton test à battre, et ça, vous serez vérité. Voilà. Merci, maman Guitama. Maton de Mbouta. Tous les tanabiso, batou basu, message, to garder énergie. Geta. To remonte la prochainement. On vous aime beaucoup. Merci pour tout. Partagez l'émission. Bangunza, Nyonso Batala, Banekongo Batala, Bandiko ba religion Nyonso. Merci maman Kitambala. Ingeta matondo mbuta. Yemba tanze mosuka. Matondo matondo na epsika bana nyonso tu ya mulimo. Même na mboka langa Congo, mboka na biso Congo eza longi eza paradis. Même mukonjo nzamba tingeli biso. Azape nda mwana ile mwana ile akame asape na kacha mulimo. Elo to tani saka batu ngape na sepela lolenge na botama congolaise. Pe na yebi mboka langa Congo ndenge zo bandenge zo ke na kusala. Mpe liboso na yango to sima nango to yebi ke nyonso eza malamu. To kofinga totika kolobela loba message o nzamba pesio totika ba musicien et comment tu musicien koto ba musicien koto te eh oh fali faire boye pasteur a kenai so fongola la bible te pasteur comment lukaka ba bez ba musicien kuna ba tondi si ya ya lekela ngwe mission et loko na otali sa eza na ndeko musa mwa si ya mona ka ba tout soki ba bitu ba kufi c'est message yo il faut na pesa ngo mais to za pe na ministre na biso o ya uti ko kufa ba uti ko boma na kacha mutuka et pesi libota ma wa pesi biso sa tout passe mais pourquoi nzambe o ya la kisaka wana pourquoi na kisio ba inyo na ba bomiete totali sa ba na nzambe o eza bosolo to longo la ki théâtre na kati na musala nzambe to longola weza likite ya tawabi esta esambila esale esambila esambila esale esambila yoka katangu nyoso tukaka na eglise me ozana makala na maboko te ozana lipa na maboko te nzamba lobi meme mutu ozana sakombi eloko meme mutu ozana lipa soki ndio asosie nzambe likolo nzambe akufulisa me yo pasteur 21 jours afan soka na kati eglise ozata na saka makala te nzamba osala ndeni mbongo ekokwela yo balobi esambila esale esambila engunza tela mene panja mono engunza tela mene panja me ngunza tela mene panja mono ngunza tela mene mvuluza me tati mbangu mwinda ndombele kasi bayamina ngunza ya kame uyi kuzikula timbangu ya ye twalani mukalenge la kangama twalani mukalenge la timbangu ya ye twalani mukalenge la kang enza ya yayo ingeta enza ya yayo enza ya yayo enza diata mumalembe ingeta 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 bana sota molimo tobike numero na ngangwa neza fiche zwa mai zwa mungwa benga limero mama kitambala ozwa weza libi miangu ya tiko tak mbande ko bakanga bino ba mari de nuit na ba femme de nuit eh mama la di musuto tangi te benga bosa penda divorce na mari de nuit na femme de nuit akomo reggaeton na musika matondo ingeta to mona ni mukula sima bye bye ingeta.